bandonanga ngapela za matumbo limoko ya Noël amona likambo bandonanga ngana zalaki baninga nga ba yebi ba ma Chantal ba JDC ba yebi nazaki soki to bandi ko discuter na ya Noël nazo yoso mona mutu bandonanga ko bete za mabe mais bi yoso mona mutu yemo aza ko mitika ba beta oko beta nga lelo beta nga kaka lelo ko beta nga soko beti nga te ndonanga na tumbo la nga mona bana pe ko mitika pa ya Noël lelo ko beta nga oko beta nga soko beti nga te lelo ko biba te o wa bina ke ya Noël ko aboyine makambo bandonanga ba forteresse ezala ndenge na ndenge ba toujours soki ba bunite baza l'aise te oh Yesu Alléluia nga nazalaki soki to swani na ya Noël boninga bo mwana na ba age wana soki ya do funga mona sala tuna provoquer ya betanga o mwa beta ke lelo ko betanga kaka o ko betanga o mwana kangie na pantalon o ko be ya no ipa mona makambo do na sali tu kaka pa betanga bon tanga ko bana ko betanga ya no ya sala ndanga mbangu na rue de la forêt na boto la esiko ceinture azola ndanga asimbi pantalon boye nga bi ozui mais nazo kima nga kaka munoko mais na ko comprendre nga bi mukolo ya no la beta kanga bandonanga ponga mona za ko luka ke abeta nga azaina kasaka mutabeki ya kaloba mingi kanda kana nzoto sikonga lokana banda nazaki te ba munoko ke soki alobi nga te bona zokebla komitika lelo ko beta nga kaka lelo ko beta nga muta bata boye na ko simba na nga yote si de jina ko simba te lelo ko beta nga kaka o ko beta nga mobali abatu mukonsusu wana papa sacré o personnel azaki na ye convalescent sikoyo ngala uteki pa ya Noël soit beta ngai tala lisu evimbi loko pe na lata na lunette ya misu mama na ngai na bengi Chantal ngabi Chantal ngai misu wa evimbi na ozonga na Jamaïque ndenge nini to luka lunette Chantal ayelinga tala lunette ya munene loko pe papa ebeki na lata na ba lunette ya misu ponga na banana nga olata ba lunette ya misu banana internat tala ka ba groupe étrogène ba bougie et tout pour la bêtise et puis biso misu bon en tout cas na lata lunette la bomwana na profiter kanga biloko la papa ebeki na lata lunette kuna pe wera son asa zwi so a vimisi na zwi lunette ya munene na tie na lisu siko ya Noël yemo ko esali e pasi lisu siko nga lobi na ye siko ozo beta misu nanga est-ce que yo ko bala ngai ozo pesa nga misu nanga est-ce que yo ko bala ngai misu na ngai mama na ngai ya Noël ndiko kanga makwa alobi kasi yo mko mpulingena beta yo ngana zali na ngoko kima yo mozo ko mitika bando nga siko yo wana déjà kozana ndaku na tuna de la forêt na kendaka na zongaka parce que tozaki déjà ba fiancé alors na ye siko na alimentation na kuti mama na caisse na bizambe nga siko misu na koluba nini papa pe kuna zali na Jamaïque parce que zali convalescent na bino osani bando bio so mona mutu alati nyata mwindu ata na 23h siko na lati nyata mwindu papa pe kuna kaka Sylvie yako lunette ya mwindu ti papa te misu nazo mona bien te papa misu nazo mona bien te papa soupe kwa zaki yanke abi mama Sylvie nazo mona mwana au clair te le bani na la sa misu na kaka bana tongo ti akena okota na shamba za kana lunette zo nga na bomba ka ya no la sa vivi sanga lisu bando nanga nga mo na zaki mutu ko provoquer na zaka na kacha forteresse ba beta kaka so ya no la beti ngati na za leste Suko muko mususu papa la biso abi non comment ça fait 5 jours moi nous azo kalamaka na lunette na bandeka ko leka na ke na cuisine papa maman la biso déjà ça soit qui comment je peux dire papa c'est ça qui est soki la ndela na mwana ana civil liswana azo bombe loko nazo leka kana ke na cuisine mama benda na lunette mama na ngaye tala liswe we ngabo manga liswe ako maman biso sacré ozaki na raison miso asidi za ko vimba papa ye Sylvie miso nani c'est que voyou wana kaka ya wera mtabeti yo voyou wana kaka papa te na tutana kina mir na IEC mir nini eza kaka voyou wana wera wana bano nanga ti banda wana suko papa la biso desko ba période a monde desko yango te wana ya sa fiancé kinga je pense te na fiancé nga te zaka obatama à partir à wana desko papa na biso kwa bandaka recherche ya wera son voyou moko ba nga bomela nga mwana nga misu ya Noël a chamunoko na si alobi si deji ato ye ko lata nga na nzoto ko na ko simba na nga yo lisusu te
banda jour wana bandonanga je vous dis la vérité ti lelo ya noela simba nga suna nzoto te nga pe na comprendre ki na bi parce que na mané ko tubuka nga bi ya noe ako wana mobali sala ki o libala mozo mona kane kazo kosa yo est-ce ko balanga ozo bebisa nga miso ngo oboliko yo ngo bebisa nga miso nga ko mbali so balanga te yebe kunya ena ko bala yo kaka na ko bala yo kaka ko bala nga te ngo bomanga miso nga ya noela zwa donc alapa asimba nga sutu nga mo pe na mitali baninga nga suko bana yese ba comprendre que ya noela betaranga babi si de ji tika pe ko lukotumula mwa mbala ba kokane olobate soki suko aboma ki oliswana yuko ngoza na problème nga bia nga bala nga na makasi yo ba babi ata nga bala yo mainga nga mona kate abali mwasi azana problème na liso nga mosko na mipesa discipline bandonanga donc soki na terité pour vous dire que forteresse mususu ndeko nanga yo mwasi ndo mobali faut mi pesa discipline pour okangola manango soki nga mona mi pesa la discipline te que non na balanga su ko approcher ya no ete na tango akoswana po aza mutu akanda zaki mutu alobaka na ete omoni yesko kanda na yesuka akana nzoto siko nga nazo ko mitika kaka abeta nga siko na ko beta wana tiaki na ko vibisa nga lisu bandona nga ata soka alakanga libala ainga bala nga siko lisu ngoza na problème nga mona mi pesa ka discipline nga do ezali ko la forteresse moko boye na renverser que nga mona bi siko soto oswana ya Noël na osuka nga kaka na distance batati kukuma bazaka kaka kanda na nzoto na ko liso na oswana ya Noël mutate kinga te lisu nga moka ya mo ete kinga na kosenga bila bi na ditona nga boya ko kitoka bomona ya obebisa nga miso na ko nga soto oswana ya Noël na zo kiba siko ngala komi ko kiba siko ya komi siko soki ko swani azoya siko vers yo siko ndena zai ko kendo mitika na komi siko ko kima mais liboso ya zai ne ko kima ko beta nganga zo ka ko mitika siko ngai siko na komi ko kima ye ndolanga na pesi témoignage au pambate pour vous dire que toza kan fermer na ba forteresse epelé donc forteresse mususu yo moko lingi kaka mutu asimbo na nzoto mama mi pesa mso mutu yo ba beti yo ata mobali yango ayo ata moso yo ako sepela mona mosi azana pota azana eloko boy donc nga mona mi pesa ka discipline nga kenabi ata to soigner na ya Noël na okina suko mitika te pona ki ko comprendre que aza mutu abege yaka alobaka mingi te sko kanda na ye nga pe munoko elata kinga yawa na kanda na awo ko beta nga place mabe na mi pesa ki na discipline mandonanga yango tozomona ke esengeli yo mutu o comprendre forteresse na eza nini to batu oyo vandaka na bango forteresse na eza nini même na kati ya couple soki oso comprendre ke mobali na aza colérique bia beta ko pamba eza forteresse soko moi bondi oswana kima na yo parce que Satan ndem takangi wana parce que molimo mo déjà c'est latie tombo swanaka ayebite kazo beta oto ayebite kazo soma batu mususu asali mabenda ko comprendre ka sali mabe mais ali forteresse ezali forteresse Alléluia hoyanda bakobaka sakala bakobaka siki bandonanga forteresse ezali mur moko solidement fermé que soki mu ba renverser ngote moyo bima na kati ezate to kanga bina makambo moko boye alors ba arme oyo ko sunga biso to bima na kati ba forteresse wana ezali ni en tout cas tant nazo préparer matière nanga d'abord la parole de Dieu ezali arme efficace mutu mususu au PC conseil à koyokate au PC ka verset biblique ata boyango mais ça c'est koti mukom susu a ko raisonner ngo bateka likambo yo on a vu raison a vu solution ou bien à réfléchir donc la parole de Dieu ezapé arme o esene na biso to renverser ba forteresse bizale na biso pe batum susu par orgueil te ba orgueil la tailler ato te ya koyokate mais pese kaka parole de Dieu ebisi que la parole de Dieu déclare que mutu ayo karate mutu atambola kamabe ayeba ke suka na okuta na likam siko yebo ka ko comprendre atazo yo kate mais parole na lozongela yeba ba batea ki likamo ba bi ke soki na tikite na okuta au moins muke yebo ka bandi ko changer pourquoi parce que parole les okola épée et kota qui est traverser ba jointure et traverser la parole de Dieu ezali armée o e renverser capé ba raisonnement. Le nom de Jésus, alléluia, oh Yabasanta, oh merci Seigneur. Comment y a Yesu pe ezali arme efficace pour la renverser la forteresse. Na comment na Yesu ko yuko kwesa orgueil, na comment na Yesu ko yuko boya mabe, na comment na Yesu ko yuko pamela mabe, mutalobi na mabe yo pe na comment na Yesu zongise li retour les militaires. Ezali pe arme. Makila Yesu,
ezali pe arme oyo esungaka biso tobima na baforteresse tobima na baprison ya molimo tobima nazolobela baprison baforteresse ya molimo mutu mosusu ye moko amikangami na molimo azomonaka soki asali makambo kosimba te aza deja na prison sikoyo fo kotalisa ye ke nzambe alobi na kopambola misala maboko na yo eza deja arme ya parole akokomprendre oh nzambe alobi akopambola misala maboko na nga alors tika nasala mpo nzambe apambola nga nzambe alobi bano na bolimbisanga moto okekotika na miso halleluya ndeko mosusu azobanga kolona tozwaka baexemple moko oyo eza nango peut-être terre à terre mais eza important moto mosusu po alona azobanga abi est-ce que so naloni ekobota nabanga nanga kolona so naloni ntango mosusu ekobeba d'ailleurs balobaka ke soko oloni biloko mosusu ekoki kobima kompe kokobima te mais lonanga qu'est-ce que la parole de Dieu te dit loba nzambe elobi nini tokolona mpe tokobuka nga na kolona parce que nzambe obina nga nalona mpe nakobuka donc nakotia parole oyo ke ngabi nde baba abo risque péril mais tie loba na nzambe kende défendre oyo obama sala oyo okoki kosala bato mosusu bakangami na forteresse ya complexe azomona ke soki asali eloko moko ekosimba te bato bakotyola ye bando nanga il faut qu'on renverse yango il faut qu'on saute premier na liloba na nzambe makila yesu ezali pe arme oyo esungaka biso tobuka baforteresse ya bapense ya baraisonnement halleluya oh Jésus Christ de Nazareth parce que forteresse ezali solidement bien ferme ezali fermé yoko yesanga ndonanga baforteresse bamire kutu oyo batonga na bamoelo soki combien de tonnes na mabele mpona kobuka yango eza facile te bongo sikoyo forteresse ya molimo yo korenverse yango na mbeli na mabanga mais okokeka na épée de Dieu bandonanga eza na balie moko eza tellement bien sécurisé que mpona kobuka yango ça demande beaucoup d'efforts bandonanga bisa nosu témoignage moko oh je me rappelle encore merci Saint-Esprit biso na sacré na sacramento bana kitambo bayebi tozali na dépôt moko na refuge dépôt ezalaki dépôt oyo bacontener tout ya papa na biso yana okomela wana presque tout yana okomela wana papa na biso asalelaka yango bakai na komita na moitié mateya na nga te bando na nga sikoyo na dépôt na biso papa je me rappelle encore porte ya dépôt na biso ezalaka porte na ye basusu compagnie yango mobimetal nete soki mobimetal ezalaka susu ezalaki entreprise moko ya bamétallique donc papa na biso dépôt na ye asalaka yango porte nango na porte ya mabende ya mobimetal mte esalaka ye charpente wana na baporte tout sikoyo jour ya pillage na 91 bakadena oyo papa na biso atiaka na porte na ye ya dépôt mpo fungola yango donc fozala bandonanga donc asécurisaki tema dépôt na ye tema ke trésor na ye ezalaki na kati biloko na ye bamarchandise na ye bacontener na ye ezalaki kovanda kaka na kati babiloko yango ovanda na kati ya dépôt wana alors asécurisaki yango tema asalaki porte moko oyo ya mobimetal je me rappelle encore mobimetal na bakadena moko auta nango na Belgique mpona kobuka porte wana ezalaka facile te bandonanga jour ya pillage na 91 wana papa na biso azobela parce que bapillaka papa na biso eloko mpe memaka papa soso beaucoup plus ezalaki pillage baye kopille na dépôt bandonanga basoda parce que ezalaka guerre ya ezalaka armée moto esalaka révolte je pense baye kobuka porte ya dépôt bandonanga bana kitambo oyo baza na basouvenir oyo bayebi lisolo oyo bayebi policier baye po babuka porte babali kobeta babali na kadena bazobeta babali kobuka dépôt na biso banda 8 heures. Ce que je vous dis est vrai bandonanga naza devant Nzambe naza devant basali ya Nzambe bana Nzambe bozolandanga ce que je vous dis est vrai babali kobeta dépôt na biso babali kuna papa za maladi tozo protéger ayeba teke bazo piller biso de 8 heures tina 13 heures baye ko réussir kobuka bakadena biloko ebandi kobima na dépôt kaluka oyo bazwa biloko na biso ezokende wana général Mayele ami ya papa yepe
a contribué à la ya Noël pour papa le qui voyou pour bazo a tout ça moi nga bandona nga ya na moi makam général maé le père son âme aussi attendre na photo ouais na voiture parce que azo tout ça moi na muninga na ye sikoyo biloko ezo biloko badiko 13h biso tozaka si ba kubuka kate ba kolemba ba kotika siko papa vandi na ndako na Jamaïque na ba mur na biso azomona ba bando eloko na yo eza ya yo azomona sikoyo bato akaluka bazoleka na ba pareil ménager ba pareil ba biloko papa na biso intuition esali parce que tolingaki te ayeba ki bazo piller abali kobenga sikoyo ba sentinelle tabi oh mais biloko nazomona ezoleka wa o eza biloko na ngati est-ce que ba piyenga bato babite boss ba piller yo te na sacré ba simbité kuna kutu ba kokite. Et mon papa lui calme a dit oui parce que sécurité on a tient la porte n'a pas au cocaté mais biso mo déjà to eba ki ba si ba piller biso papa zo mona biloko zo kota na kaluka abi me ba marchandise na zo mona oyo ba carton oyo mais oyo za biloko na ngati mo biso to tena kitamo to zo tali ba zo piller biso mo oyo zo tala papa muke papa tuni Sylvie ba piller papa te ba piller te mais biloko na zo mona zo kota na Jamaïque eza biloko na ngato bi te pa ba piller te bandonanga. Suko imprudence moko salaka suko wana je me rappelle général Maël tant azoluka ko placer la sécurité aye ko se souvenir après pas ya sacré na sécurité té parce que général Maël azali l'aime sous des temps ma poko mususu azwa ko lekisa ma RDN na bureau papa aye ko se souvenir et pas ya sacré ya ke ko tia sécurité na porte alimentation mais abosa na ki na dépôt esika wapi motema ya mutu na ezalaki. Tant qu'on a placé les soldats d'alimentation, déjà na dépôt va plier. Si vous avez pris dans ce moment et la kibiso, biso no so siko to kumba na loyenge to so tala e wana to za bana to so lela biloko na biso papa Gigi na ete so kazaka ka papa Gigi ou alimentation Gigi. Yé ba piller qui était ma siko alobi ah loko ba piller nga na kenanga ko se consoler pas ya sacré. Papa Gigi kuna na chibangwana a dusoli nzela Jamaïque makolo aye na ndaku kuna Jamaïque imprudence mutu azaki te siko papa batus bazaki kaka attirer na pillage siko santé ezaki là monika oh c'est moi papa Gigi et tout ba moko a sali imprudence à côté si papa Gigi ba mo papa alors que papa zaki na ba repos médical et tout et puis tozo protéger tobi non le quoi papa zo bela bo il faut pas tailler ba ki ba piller siko Gigi papa Gigi ta ma continue na kati ndaku papa la monier abi vieux Gigi parce qu'elle a vieux papa abi vieux Gigi boni vieux Gigi nazo ka ba piège ngai pe wana yebite kuna na sacré pa nga mais ba ba singa ke pa nga ba simbité papa Gigi sikoyo yesu abi oh sacré et pas nga ba piller qui déjà kala mais pas na c'est grave encore ti sikoyo et pas na ba zo piller ba moko l'état sikoyo maman na biso moko so pe maman le kazali aya ko mona ke papa zana mupaya papa Gigi asa yebisi papa o mais sacré yo za na retard et pas na okuna kutu pillage ti siko ezo continuer nzambe papa na biso abandi ba piyenga pasi na ngai mbongo na ngai ya pasi mbongo na papa bandi ko lela ba moto la to bi papa Gigi o sala ki mabe papa yebite ke ba piya ki biso bandi onanga. Donc, dans autres tests, c'est bien ok. Et dans la place, ceux qui sont tellement bien sécurisés, il faut beaucoup d'efforts. Donc, il y a un biso pe na molimo. Et dans la situation, tellement au kangama nango, yo sécurisé ba pensée na yo, au sécurisé ba raisonnement na yo ndonanga. Pour na osa la même délivrer nango, il faut beaucoup d'efforts. Même à ta bateau ba bouka ka biso na dépôt, ba fournisseur ba effort parce que de 8h à 13h, de ba réussir ko bouka dépôt na biso. Bandonanga. Sauf que au mimoni qu'on a la carte à forteresse parce que forteresse a lié bien entouré, bien sécurisé, bien protégé. Satan sera ça calibre à tunaye, n'a pas pensé, n'a pas raisonnement, n'a pas makambunaye wana. Donanga. Pour ba kango, pour au kango il faut beaucoup d'efforts. Il faut yo moko pe on dit ma cause de délivrance. Il faut yo moko pe osa la démarche à mon limo, osa na kondima, osa na parole, osa na comment on appelle ça encore on utilise la arme spirituelle pour renverser, au bouka. Bandonanga, na petit témoignage, papa orgueil. Pour nous tester que l'eau nous soit bien sécurisé et que l'eau que ça na carte pour nous il faut ça la démarche belé. Yo pe moi na zame ceux qui mo limo na yo. Et ça na carte à forteresse c'est satanique. Il faut beaucoup d'efforts pour luka délivrance na yo. Bato ba piller ka biso na dépôt.
ata ba piyaka biso mais ba fournisaka ba sinisaka ba balle de 8h à 13h ba réussi ko buka dépôt pourquoi parce que ça a bien fermé